Bonjour, bonsoir la famille, bana mama, bisika nyonso bozwami. Ça fait longtemps aussi hein. Eh, lobi totiaki video te, avant avant-hier pe totiaki te bana mama boyebi kaka makambo ya ndako bana mosala vraiment temps ezo permettre te donc soki ozwi mwa temps obwaki mwa moko soki eza nango mpe te donc oza kaka kokima mbangu mbangu donc toyebani biso toza na poto toyebi en tout cas la famille tozali wana bambote bambote la chine la famille bisika nyonso bozwami na asie na europe na amérique napesi bino bambote na nkombo na yesu nzambe na lola abomba mpe abatela biso la famille j'espère que toza bien pour l'amour de dieu mpo na bolingo na nzambe bana mama nazoyela bino nakotiela bino mwa bojo moke ya karine mokonzi la baronne mama ya youtube mama ya arieta belao boyoka ndenge azokoloba eh? azokolakisa ya ye chambre ya ye ndako bana mama esala zwa te epesa mpe motema pasi te yo mpe esala makasi sala lolenge la baronne azosala abomi motu te ayibi mpe te mais chance na ye kaka mpo la chine na ye hein? Eh, azolakisa chambre na ye mbeto na ye oyo ya 6000 oyo asombaka yango na château dax eh, biso toyebi magasin wana ndenge biloko ezalaka na kati toyebi Azolakisa yango ndenge azobongisa ndako na ye chambre na ye ndenge azoloba mpe awuti koloba mpona makambo ya labrine ya artiste na biso oyo awuti kokufa na nkombo ya Gianni Five vraiment repose en paix malgré tout nanu bakundi te aza na na se na mabele te aza na kati ya mandako ya malili vraiment repose en paix la famille tolandaki ndenge nani artiste na biso na nkombo ya nani yango oyo asekisaka bato nkombo ne nani o modie moko modie moko ekoya ere alobaki ke Gianni asalaki crise déjà banda kala oyo mondele ayebisaki ye te ayebisaki ye ke na mokili oyo akovivre 2 ans ezalaki mpe surprise na mwasi na ye oyo baza kofinga lelo par-ci par-là ayebisaka ye kutu même pas donc akoma kosala n'importe quoi komela baalcool komela bamasanga ya makasi bandeko nyonso wana eyo kotombe na labrine parce que tomonaki mpe ndenge atraite ye mpe ezalaki bien te mais peut-être eza kaka azwi na ye kaka bere ya pamba Gianni ye moko ayebaki nzoto na ye mpe santé ya nzoto na ye bandeko bana mama soki déjà bayebisi yo ke yo faut okeba oza na tension oza na diabète oza na maladi ya motema ya cœur il faut osala keba na masanga ya makasi bandeko borespectaka et surtout bino bato bomelaka alcool bomelaka bamasanga oyo ya makasi bosalaka keba bosalaka plaisir te soki oza na écurie olobi ke te bamona okaka ke oyebi komela omelaka mingi bana mama soki oza na mposa ya kovivre mondele déjà akebisi yo en tout cas omikeba mpe osilama mais soki osali n'importe quoi bandeko okoleka sikoyo na oyo ezokobima oyo ke azalaki déjà na malade ayebanaki eyebanaki déjà mondele ayebisaki ye ke okozala mikolo ya kovivre na se na mokili oyo kaka ya 2 ans hein? Sikoyo soki apesaki vie de prière na ye na maboko na nzambe alobi 2 ans wana ezali mondele moto alobi mais nga nazotalela nzambe Gianni Fay peut-être mpe alinga akufa te bandeko siko lelo la brine azwi bere mpona n'importe quoi asali azobota na kati ya ndako yango azosala azozwa mobali ya makango azokotya na mbeto ya libala ezalaka bien te nakotiela bino Karine Mokonzi lolenge alobi ke abanda olinga anani mama Kimpi atika la brine mpo ye asepela bandeko wana eza Karine Mokonzi ndenge alobi parce que ye mpe ayaki mpe na baanalyse na ye apesi 50-50 faute donc mutu na mutu azalaka na baanalyse na ye oyo ye asalaka ye aye mpe acontredire na ndenge na ye mais tomonaki réseaux sociaux bato ya TikTok ndenge batombokaki Karine aza na droit te akoki koloba boye akoki kosala boye te. Te, moto nyonso azalaka na, bokozala bino nyonso envie moko te, bokozala bino nyonso makanisi moko te. Non, moto na moto azalaka na makanisi na ye, moto na moto azalaka mpe na point de vue na ye oyo azopesa, parce que moto akosimba moto aza te ke te yo il faut oloba boye, yo il faut osala boye te, ezalaka te. Bana mama, nazotiela bino oyo la baronne awuti koloba mpo na mama Kimpi. Boluka kolanda yango ensemble na bino ensemble, ekosala biso bien. Bana mama, tolanda. Kimpi, eh? Mama Kongo alias Mama Kimpi, okokisi but na nga. Posa na ngai ezalaki otika, posa na ngai ezalaki ko otika nani, Labrine, okoma nde na nga lokola mpo okoti na jeu na nga. Ma chérie, on va sauter, on va jouer. Posa na ngai eyaki otika Labrine na kimia. Nga sikoyo na osimbo kitoko mpo tala, naza en plein salongo, naza en plein salongo na produit ya Martini Cosmétique. Ekomi, botala place oyo Henriette asopaki mai. Martini Cosmétique ekomi, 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 eyeyeyeyeyeyeyeye. Eh. Merci na Bachinois et Chinoise nyonso bobengaki nga, bobi mami, ndenge ofilme bachaînette bongo eza mabe. Bandeko, deya nalongolaki bachaînette nyonso, baor nyonso nalongolaki déjà. Nini na ngai etikali kaka na baparfum, nalongolaki déjà, eke banque. Mama ye, nakomi fia obombisa bijou na banque. Deya nalongolaki, eke banque. Bandeko, bandeko, deya nalongolaki, eke banque. Totikali na biso kaka wana, kaka na mwa baparfum, kaka baparfum te etikali, kaka baparfum pamba, kaka baparfum te etikali likolo. Babiju nyonso deya nalongolaki, eke banque. Tala chambre ya motu yaya, soi-disant naumela na Poto, nasala. Tala biso bato toye koya, biso bavena bamovila. Tala biso baya movivi, tala baya movivi, eh. Osenga nga nalakisa mokanda e yaya nga, biloko ezalaka important mpo na nga nalakisa te. Olongwa kutu Paris, oya kosenga nga nalakisa Henrietta, napimela yo, nalakisa yo na moment oyo ya bon moment. Sikoyo noki ozwa mokanda identité na nga, nalakisa, nolakisa te. Ma chérie, otikala kidiba, oyoka no moto alokuta ti o nga mutu na arrêta makambo no ya mikanda, na arrêta dossier no yaya na bato Like na video boye, natala boye. En tout cas, bana mama, la famille, bolandi na bokebi nyonso. J'espère la chaîne La Famille bokolanda yango mpe na bokebi na Noela TV. R bokota, bosabone, bopartage, boaime, esalaka bien. Bandeko, bana mama, bana mama, boyokaki wana na bokebi nyonso, c'est Karine Mokonzi la baronne. Est ce que na nango akoki kondima ke lelo Karine akoki kozala mama ya babiju bongo, akoki koloba ke nakendaki kota babiju na kati ya banque? Mama, rien n'est tard na kati ya vie. Soki ozali na confiance na yo epai ya Nzambe, ozotambola mpe na kobanga na Nzambe, okomona neti Nzambe ye moko akiti en personne, or ke akiti à travers ya mutu, parce que balobi ke Nzambe asalelaka biso kaka à travers na nsima ya mutu. Yango topambwamaka. Bana mama, wana ezali la baronne, eh? Eh, akomi kolakisa ya ye babiju. Tomonaki biso nyonso ndenge apanzaki, asopaki babiju. Tomonaki bafille ebele na baTikTok, na ba YouTube, ndenge balakisaka oyo ya bango babiju. Eh, babanda omona, on dirait bango nde kaka fin. Donc bamagasin oyo batekaka babiju, donc Antwerpen, Anvers, place oyo bajuif basalaka babiju, bango nde bato bakenda kosilisa yango. Komona mpe ya bango wana eza ya faux, ezali ya Dubai, mais baza kolakisa yango ndenge eza ya solo, or ke babiju ya solo, ya vrai, yango eza na biso na Anvers awa, place bajuif basalaka yango. Bijou, bijou eza nde na Belgique, mais bazolakisa biso babiju, tozoyeba te soki ya Dubai, soki mpe ya Chine, soki bakende kosombela yango wapi mpe tozoyeba te. Bandeko, balobi ke na vie koseka motu te. Motu na motu akendaka na temps na ye mpe malembe malembe mpe na ngonga na ye mpe akokóma mpe akei mpe akomi. Yo oyo otiaki makelele, otiaki mal à l'aise na kati ya bato, neti kaka yo moto ozwi. Ozwi, oui, pesa Nzambe merci. Mais komona baoyo bazwi te, omona bango pamba parce que yo nde ozwi te. Moto na moto azalaka na ta na ye, na ngonga na ye. Bokoka mpe boya korépondre te, bokoka mpe boya kolakisa ndenge Karine mpe aza kolakisa, tomona mpe bino, parce que eza inutile. Biloko ya mokili ekotikala. Oui, toza na besoin nango tant que toza na vie, toza na bomoi, toza na posa mpe tozala nango. Mais oza nango, ezali faut ezala biloko ya privé, eza bamatériel ekotikala. Exemple, artiste na biso Jani, ndenge akei, soki azalaki na sapato na ye, na elamba na ye moko abandi kolinga, oyo azalaki soki azokende fête, alobi: "Ah, motema ezobeta kaka nango." Montre na ye azalaki nango ya kitoko, ceinture na ye ya kitoko, soki alingi alata, alobi ke te, ngai faut nataka ceinture wana. Lelo ndenge aza na kati ya ndako ya malili, bana mama, bandeko, aza susu na droit ya kopona te. Bazotia ye na nzoto oyo moto azosepela ke botya ye oyo. Ye moko aza na temps susu ya kodéfendre te, ya koloba te ke oyo ozotiela nga, nasepeli nango te, oyo ozotiela nga, nalingaka yango te. Or que heure azalaka na bomoi, abandi olinga yango te. Mais heure apesi molimo na ye, aza na droit susu te ya koloba. Bazosukola ye, mai ya kosukola, elamba ya kolata bazolatisa ye. Aza na droit kuta kodéfendre te ke elamba oyo eza mabe, bana mama. Montre oyo kutu akotia kuta na liboko kutu te, bana mama. Ceinture kutu akokende nango te. Bakotia kaka elamba normal, balati ye veste na ye, cravate na ye kaka ya normal, soki ya pembe batie, bana mama, mpona kolakisa ke vie oyo toza na se na mokili oyo eza nango eloko ya pamba. Nzoto oyo eza eloko ya pamba, bandeko, lufundu ya pamba. Bana mama, tozokotya lufundu ya nini? Tozomilakisa kolakisa ya nini? Biloko ya mokili ekotikala, bandeko. Okoya kozanga lola mpona bamona yo, Mpona bamona kaka yo nde olataka, yo nde omonaka. Sikoyo bosilisa yango mpe bobandaki yango, bosilisa yango, tomona. Karine mpe ye wana alakisaka ya ye, azolakisa na ye baparfum, alakisi ya ye babijoux. Babino baoyo bokofanda lekuse wana, boyoki information, apesi bino déjà information déjà bien avant, parce que okende kuna ke nazokende koluka ndaka Karine, akende kobuka yango mpona kota, nazwa babijoux wana do, hein, okodoka déjà. Babijoux eza na kati ya banque. Kende nde, kende kobuka banque ya mondele mpo ozwa babijoux wana. Sinon te, mawa. Mpona kolakisa ke lelo yo ozwi, ezali mokolo na yo, lobi mpe eza mokolo ya moto mosusu, parce que balobi le panier circule encore. Comme le panier circulaki epai na yo, yebaki elobi mpe le panier wana ekocircule epai ya voisin, epai ya moninga mosusu. Soki tokomprenaka bongo, en tout cas tokoluka kosala na mabe te, tokoluka na kofinga, kosala barando ezanga ntina te, tokoluka kosala bandeko na biso bamabe te. En tout cas tokolinga kobongisa. La famille, vraiment, c'est Noela TV. Bokolanda na bokebi, bomona la baronne, hein, aza na kobongisa ndako na ye. Na ndako wana azobongisa, information aza kotinda mbala moko na mama Kimpi. Aza kotinda mbala moko na mama Kimpi, alobi: "Tika, tika Labrine calme, yaka nde epai na nga, tosala rando." Rando na biso ebandi, ebandi kuna na bino. Biso toyaka kaka koanalyser, kopesa na baidées, nani yango alobi bien, nani yango aza na tort, nani yango mpe aza na raison. Donc biso toza bongo si na Noela TV. La famille, la chaîne, heure nyonso bozotala video na biso, s'il vous plaît, tozangisa te kopartager, kotiaka liboko wana, kotia mwa j'aime, esalaka mwa kitoko, vraiment ekosala biso bien. La famille, nazotika bino se Noela TV. Babisous, babisous, babisous. I love you, I love you. Merci, bye bye, la famille.